Arrivage eye, Gloria yaka mama yaka. Yaka tosala yango biso mbale. Te. Oyo tofungola yango ti ndenge. Kaka boye. Bakanga yango hein. Opesi mokongo. Balukela lokola. Arrivage hein. Niongo nde eza te. Eh! Oyo tokobima ba paquet. Eh. Elongwa, obenda ngo. Brian, diminue volume. Eh, tozala besoin ya saki. Hmm? Tozala besoin ya saki. Bongo to to to. Ah, ok. Ah. Bato bolingaka kolata biloko ya kalite koya kosalela nga te o oh. eh, naza kaka na avance avance eza te so olingi okomi grossiste eh. grossiste ezo eh, na tiktok te prix de gros ezobanda na 10 pièces 10 pièces napesi yo na prix de gros donc bacarton eza awa tozofungola na ngai na bino na miso na bino totala bongo basakana na ngai bakokisela ngai biloko na ngai te agence nde komona mpasi bon ok kolo e awa sikoyo moko moko oyo namoni deja na bando fungola karton ya bageni loya karton ya bageni oyo ekoko lata kanga kanga kasi kanga batala ti Tobandi na ba gain. Leka boye ma copine. Oyo leki na nga eh. Ye mutu a gera boutique. Il faut kanga wana ndenge ya liboso. Oyo mpe nzela taille no nzela M. Yo ozala na taille nini? M kanga. Yango oyo ba gain. Oh libumu ekweya yaya. Ba gain yango. Bato bokokaka komela ba jus te mpo na estomac. Bato oyo bokokaka komela oh ba kisi ekondisaka te oh ba kisi ekondisaka esumbisaka bien nango oyo ngola tobima mwa soiree na papa onyemi libumu ekoti esangani epesi taille mm. mwana mpoza na libumu eh botala ndenge ezopesa forme kitisaka kangaka botala ndenge ezopesa mwana forme Cash eza ebele donc na ba grossiste boya eza ebele eza taille nyonso oyo taille M ba taille na biso pe yango oyo eza bimisa taille na biso oze eya taille nyonso oyo double XL je crois oyo taille na biso botala ndenge esali ye Ya biso pe yango tala ti kuna batala bomoni esa epesi epesi mwana forme bomoni telema koto bata tiktok pe baotala bomoni nde mwana azwi forme eh, li, mwa ndeki lango ezalaki a ekoti ya 2xl yango donc toa nango basali nyonso Bato ya ba prix de gros boni yango boma nde tobimisa yango ba paquet na ba paquet. Ok nabi batala lelo baotala spectacle oyo yanga eh? Babi lelo batala spectacle yaya yo moto oronflaka mobali adasi oseka nini mobali azokima kolala na yo likolo ya koronfle bato. bakoma kotuna soki abandi kolala abandi koronfle bato bakokima. Omona mobali ake na salon mpo ya nini mwasi aronflaka. Mwasi ake na salon mobali aronflaka. Azoyoka soni koloba na mobali na aronflaka. Yango oyo appareil ya kokanga ronflement yango oyo, yango oyo. Bato boronflaka yango oyo. Ta nde balata yango. Anti ronflement yango oyo. Nalongola nalakisa bino. So oza na moto aronflaka koyoka soni te ya kosombela ye. Prix de gros, détail nyonso eza. Eya na mwa ndako nango yango oyo ofungoli boye. Avant lala. So olatisi yango, zela bafungola yango sundeli nga pe na masumu senzi nzambe. Boye. Po ezalaki ya sika. Moi nde nalati boye. Moto aronflaka akoronflaka jamais. Soso olati boye, ronflement esili. Akoronfle lisusu te. Yango oyo. Dodo kitoko. Yango oyo. Soki oza na camarade aronflaka, oza na mobali mwasi aronflaka, okomi okima mbetu, kokima mbetu te papa. Oyebi ke soki olali ka ro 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 eh ekoma lokola nzembo. Yango oyo akozwela ye anti ronflement. Na tongo alongoli, asukoli yango bien, azongisi yango na kati ya ndako nango, akangi na ye. Boyoki koboma libala te. Solution ezwami, papa akotika koronfle. Tozo avancer. Oh pe ye, eh eye ebele hein. En tout cas. Yango na yango tobengisaki bato awa. Eh Heure oyo nga nazosala business nalingaka sonnerie te. Nani tokotya yango wapi? Nalongola yango natya yango na libanda hein? Spito ezosala te. Adasa, bimisa nini moko na chambre na nga. Ventilo moko. Bimisa. Nani? Okay. Bimisa ventilo moko. Toye lisusu. Hey! Mama hey! Bandeko, makambo eza wa. Bozwa yango. Bafile ya bagrossiste, makambo oyo naolinga nalobela yango papa Diego abima na bo naloba. Yaya, secret ba papa. Wana fo boya na privé. Baleki na nga baza a naoyoka soni koloba. Yaya, naoyoka soni koloba baleki na nga baza a ya ba papa. Nazoyoka soni koloba. Moi ntongo baokende naosalela ko video boye too much. Nazokoka te soni. Oyo secret ba papa. Soki boye te mitali bino. Nabombi. Bana bakoya kobeba. Oyo eza ba filet hein, ba filet. Botika kobenga, botika kobenga, bolanda nanu. Non tolakisi biloko te. Hein, tokoti nanu na ba mapapa te, botika kobenga. Bobenga kuna bokata live yango. Oyo ba filet, bata ba perruque, bata ba suki et tout et tout. Ba filet yango wana. Mususu yango oyo nafungola. Oyo babenga yango bonnet. Bonnet oyo oyebi yango te Adasa. Bonnet oyo so batie neti colorant na mutu. Zela. Oyebi yango? Tu connais? Yango. Hein? Yaya. Tika nazwa papier. Po bato mosusu bayeba makambo te. Loka chapeau de bain. Chapeau de bain. Nayebisi yo oyo eza niveau. Tokomi na niveau mosusu. Toza su na ba niveau ba chapeau de bain ba 500 francs te. Chapeau de bain changer niveau. Oh oza na ba neti boye. Oza na ba mèche ya milayi non? Ozui otia yango. Et puis ndenge eza boye, eza en même temps séchoir, oko sécher suki. En même temps, moi nde eza kotie pe colorant teinture na mutu, balatisi yo ba sachet, ba papier aluminium po ekanga noki. Te, balatisi yo yango, bazwi bakotisi sechoir awa. Babandi ko kopompe, koseche mutu. Tala yango. Moni ndenge ezokoma? Omoni ndenge ezokoma? Yaya, makambo ya kala tolingi te, vie ezo changer. Makambo ezo avancer. Na bi dossier ya ba papa na prive. Baleki na nga baza awa. Ozoyoka te, ozotuna ba question. Ozala respect. Na omoni ntango natikala nga moko tokoya na dossier ya ba papa. Boyokaka te. Ozoyoka te ndenge. Eloko obongisi. Dossier ya ba papa yango nazotya yango mopanzi. Eza pe mingi te. Eh. Eza mingi te. Oyo nyonso eza bato ya ba perruque. Ba file na bino pedi. Ba brosse ya ba teinture, biloko ya ba salon. Eh, pardon. Ba brosse ya ba teinture yango eh, oyo biloko ya bato ya ba salon. Bato ya ba salon pe bo contacter nga. Mama eh, le gnagnon. Eh, na eh baleki na nga baza. Mais nalakisa kaka na na choix te. Yango. Mama, tofungola moko. Omoni bana basi fo bozalaka mayele. Okoki kobota, okoki kozala na bana 3 4. Omoni nga nde naza boye, naza mama ya bana. Mais soki nalati sengle na nga, nazalaka kaka boye. Misuni kaka. Le nyonyo pete pete c'est pas bon. Il faut ezalaka hein, etonda yango oyo. Pomade ya ba nyonyo. Yango oyo yaya. Ya ba nyonyo, mabele misuni misuni. Pepele te, loka ya ba koko te, soseti te. Tolingi soseti te. Okobota bana 10, 20, 15, mais mabele ezala soseti te. Ata etali nango na se, eza mabe te, mais soseti ezala soseti te. Yango oyo ba produits eza disponible prix de gros. Nazokende malemi malemi. Oyo nazopesa bino chance. Po soki eke kaka na magasin, Gloria amatisi prix. Bolelaka eh? Oh, kasi yo olobaki na biso natalaki na internet otiaki prix mosusu, nakomi na maison nakuti prix mosusu wana Gloria. Akomatisa ba prix mama, po ye asakanaka te. Eh yango yango oyo eh. Bobenga kaka nga. Voilà, tozo avancer. Ba produits ya mibali na koloba sima. Hey, mama e, mwasi e, mibongisaka. Mwasi mwasi bo, eh boza wa, siko lelo na koteka te. Ah! Ah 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 ah, oyo eza malchance. Hein? Yaya. Ba perle. Perle intime des femmes. Namoni ye chapeau ebomisi nge. Yango. Bomoni bien naloba mingi te bana baza awa. Vaginal. Toloba mingi te. Ba perle. Bomoni masolo oyo tokosolola yango na live moko nakosala na pokwa. Nazozwa de nini numero ya ba papa na tie nini produit ya ba papa na tie ya ba mama nazwi ba perle oyo na tie. Yaya. Tovandeli yango sikoyo. Ebongisa nzoto, esukola nzoto, engengisa nzoto, epesa nzoto sukali. Yango. Baza. Na privé. Toloba awa te. Eza tala ebele na se awa. Bon, mosusu yango. Ba fille, boya na bozwa na okiti. Ba jeune fille, po mikolo nazomona ba jeune fille mingi balingi kaka TikTok. Oyo sikoyo eza pona bato ya TikTok. Baleki na ngai oyo balingi TikTok mingi. TikTok eza place ya kosala business ya kozwa mbongo et il faut kozalaka na qualité ya son ya bien. Makambo ya ba micro ya singa eza makambo ya kala. Nayebisi yo monde ezo évoluer à tel point que Adasa nazoteka. Yo moto olingaka ba selfie. Nazoteka micro, micro professionnel yango oyo. Sans fil yango oyo. Pro sans fil. Zela nalakisa bino. Donc otie telefone no na ring light na yo mosika. Otelemi awa ozosala emission ozoganga te ndenge nga nazoganga. Micro ezozwa son. Ezo capter na bakosukosu na makambo olinga oloba na motema, olobi na émission te, micro ezobimisa kwe nini. Botala yango, disponible ya iPhone et puis ya Samsung disponible. Et alors ozosala émission, Adasa, donne-moi ton iPhone. Nazo expliquer en expliquant, en montrant. iPhone yango oyo, iPhone yango oyo, yango oyo, mutu na yango yango, connecteur nango na connecte mo nde na connecte boye, ebimisi mbama micro. Bolanda ntango nazo etangisa, botalaka micro yango ebimi mibale. Micro yango oyo wana tolinga tosala émission o oh, fil fil te, yango micro nalati yango. Bomoni ntango nalati awa, naosala bavideo. Gloria yaka, so neti naosala yango na Gloria, so ye neti naosala yango na Gloria. E kote ondie baomona mingi te kaka TikTok. Eh, naza injuste, naza injuste. Eh. Neti boye nalatisi ye, ye mpe alati micro. Biso mibali tokomi bato ya bamicro, micro cravate yango, yango très professionnel. Oza kuna besoin te ke o soki nini te. Yango connecteur nango, yango totie na iPhone ya Samsung mpe eza. Mama, merci de m'avoir aidé. Oza na mbongo yango, somba. Tika mama kokaba eza te. Yango oyo. Donc nazoyebisa bino, biloko ezali, biloko ezali, mbongo no kaka. Donc toza nango ya basorte nyonso, toza nango ya micro moko, ya deux micro, ainsi de suite. Mbongo no kaka. Tozwa bosepeli na chapeau oyo to nalongola nzeli, nalakisi bato ya Facebook te. Bato ya Facebook bosepela nanga te. Yango Jésus, yango eza boye, connecteur na des micro, yango wana sans fil. Je pense que botali fil yango molunge, bokosangaka ebongisinga bo gentil te. Eh? Bwa mitema mabe, pardon. Tozo avance awa. Nayebisi bino, biloko eza, faut bozala kaka patiente. Tokomi na étape mosusu, toza kaka na kati ya bato ya ba iPhone. Ese oyo mpe nga mona asalela yango sous publicité, eh? To mpo oyo nde eza boye, il faut bamonte yango, il faut bamonte yango ata pièce moko balakisa, hein? Batiela bango, parce que eza appareil oyo echargeaka montre ya Apple, echargeaka iPhone, echargeaka ba AirPods, echargeaka nyonso. Donc eza complet. Yango oyo nalakisi bino na mosika, mpo so bamonte moko, nasalela bino yango video comme exemple. Mama, bacarton, biloko eza ebele. Ah, so biloko ya bapapa, Bokanisi mpe ya bapapa toye awa. Oyo moye mpe nafungola yango eza te. Oyo mpona biso, biso bato tosalaka mosala oyo, eza mingimingi mpona biso bachroniqueur, bayoutubers. Donc yango, donc baplan mpe nde ye. Non, tokoti na mapapa te, bozala presse te, bowelelaka kaka kolata te, bozela. Ah. Baza presse. Nalakisi bino na makambo ya vie. Bomoni makambo ya vie, bosepeli nango te. Mais nini akoronfle oyo yaya, libala ekobonga. Ngam nayebisi bino, ah, nyonso eza biloko oyo nalakisi bino. Tokata carton mosusu. Bato baronflako, boyebi, boyebisa bango solution eza pa Sara Tola. Bato nyonso boyebi baronflaka na vie, boyebisa bango solution eza pa Sara Tola. O oh, mabele papala, nalingi te ata olati soutien, mabele ekweya, ezala misuni. Boyoki nga? Mama ya yaka, tokata. Koyiba eloko ya bapapa oyo te. Gloria, nazokonte oyo oyibi, oki opesa motu. Nazo compter nyonso etikali na koverifie te. Nga nazo verifie kaka oyo ya ba papa. Po yango nde motuya. Yango nde eza motuya. Naza na eloko nazo verifie, nazo verifie kaka oyo ya ba papa. Eza motuya makasi. Bozela. Zela natalaka bino pe awa eh. Natalaka bino pe awa peut-être botuna nga mituna, camera eza mosika makasi. Bozela natala bino awa. Natala bino pe awa. Bakozala baotuna nga ba question. Moyen namona ngo eza te. Ya natalaka. Yaya natie pe numero ya telefone me bobenga te totala biloko bobenga te totala biloko tina suka. Surtout ya ba papa mama komeka te eza mingi te natangaki yango ndenge eza wana komeka kutu kozwa te nakoyeba nakoyeba na nga mingi batondi ya baozela mapapa na basaki ebongisa nzoto tobandi nano na kobongisa banyonyo tobongisi banyonyo ebo eh, ya bapapa tokosolola Bomoni na forme nini nde aza. Boyebi boyebi elongi ya mbisi moyo batie wana. Bakomi ni big. Big. Ya ba papa bomoni. Bakomi big. Big. Boyebi na français soki elakisi nini? Big. Big. Bomoni yango? Big. Komona yango big. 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 Tosola masolo ya kati. Fungola mama. Fokata carton, kotisa mbeli na kati yango. Wana sunani. Yaya paki nalata zela zela mama zela naza fière ba mama bomoni produit oyo na Kinshasa ezalaka te so ozwi yango na Kinshasa etekamaka cher makasi nga na nango carton mobimba mama nakoka na nango carton mobimba nango azofongola porte bosona mpo ofongola nani Jacques akenda na mbongo na nga kezwa leka kaka awa ntango inspiration ya, ya, ya koteka eyaka na linga derangement te oyo na banza experience nango bokozwa yango dans quelques jours nazofungola paquet oyo bozala nafungola paquet oyo nafungola paquet oyo je pense que bato mwa ndambu boyebi yango batya yango na libumu yango oyo naoteka yango na prix de gros yango eyaka boye oyo eza sukisa mikolo na kolata sengle ya singa mikie mpo naa na produit ya bavergetire naa na produit ya libumu oyo eza bato oyo eza komela jus te mpo jus bato ebele balelaka estomac jus bato ebele balelaka estomac eh, ekitisi nga tension esali boye yango yango bazwaka ozwi mbuma moko ozwi na bande moko okati obambi na mutolu na otyela bino bavideo na yango obambi otye na mutolu yango libumu eza kofionuka eza kofionuka ti ekomi papala yango prix de gros disponible nulle part ailleurs kozela Oyo eza carton. Oyo carton yango mobimba eza ya yango. Ya tofungola carton mosusu parce que oyo nyonso ndenge eza kaka yango na yango. Nasombaki yango carton mobimba. Ma Christelle, naza na live ma chérie. D'accord, ok. Tout à l'heure, ok. Merci. Fungola. Oh mapapa na mapapa. Mbeli, tozali na mbeli. bino nde ya bagene kolatela biso robe soirée na trois mabumu te. Robe soirée na trois mabumu te. Nazoloba bozoyoka. Bagene eza kolataka robe soirée na trois mabumu te. Yango eye disponible. Kolata yango na trois mabumu te. Prix de gros eza na prix de gros eza bato bozokomela nga combien s'il vous plaît na tie numero na nga contact eza wana plus 243 82 38 71 733 bobenga nga après live bobenga sikoyo te mpo bokobebisa totala nao bakoli nyonso eza awa bobenga après live comme ça tokosolola bato ya baprix de gros moins cher kutu kosangana te fungola Ebongo kifunda oyo ntango tokoya kopanza mapapa oyo ndeni restez branché la famille pas question ya o oh, osali video te telefone kuna oganga oganga esili toyeli bino micro cravate koganga esili ata nga na okoma nalati bamicro na nga na tie telefone na suka kuna Na bandi osala ba live na nga trop à l'aise po boyoka nga. Ah tozo kata kaka ba carton. Surtout likambo ya ko ronfler. Nga mobali camarade na nga libala elingi ekufa. Mobali mobimba ron sa ron ron ron. Alobi mama Sarah nazokoka te mobali mobimba ronflaka so abandi koronfle na mwana moya alala pongi eza te oyo ezala maladi bato ebele bakendaka na hôpital ya mpo na koronfle oyo ezala maladi esilaka te zwa ye ka asombela ye pièce oyo olakisa ye na zolo akati koronfle akati akolala nie pongi ya babebe te bebe kuta alelaka atungisaka ya kotungisa te pongi ya babebe te pongi mpenza ya bapapa fungola karton fungola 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 Voilà. Okofunga carton eya na ndenge boye. Renfleme esili mama. Solution ezwami. Papa akoronfle lisusu te. Papa akoma oyoka soni po alala na miso ya bato akoma oyoka soni. Yaya na bamatanga basi bayeba yo soki olali batikeli yo place bakimi. Eh, koyoka su soni te. Otamboli na pièce na yo na appareil na yo awa osombi yango na moins cher soki olingi okende matanga olati yango olali pongi ya babebe pongi ya babebe yaya Bon, oyo sikoyo toza na bakiti. Zala nalakisa bango tozwa kaka no moko nalakisa bango ya mwa bamiko ya bakilo ofungola yango. Lakisa bango. Eza boye. Chaise ya ko se détendre. Eza boye. Bafula yango babenga yango nini o papa Diego? Bafula yango na nini o? Batya yango mopepe. Eza boye. Eza kiti na pouf na yango. Donc na ofongola yango nga moko na omeka ofongola yango na otya yango na boutique. Bomona yango ndenge ezalaka. Donc bafula yango na mopepe. Eza lokola bambeto wana ezalaka ya mopepe ya kogonfle. Ozwi yango boye na mwa pouf na yo, otya yango ata na chambre. Kitoko yaya selola. Selola makasi. Tozokoba na kofungola. Bozala wana. Wa bakiti oyo ezalaka bakiti amoureuse. Chaise amoureuse. Outi na mwa douche osukoli na mwa bapokwa wana ozwi mwa deo na yo mwa stick na yo otie ozwi mwa victoria na yo ese bato boyebi lisolo ya victoria victoria mwana mwasi azangaka victoria te bozala nalakisa bino mwa secret kaka nalakisa bino Zela mama stopping zela Victoria yango oyo. Outi kosokola, otie mwa stick na yo na mapeka ya bien. Ozwi Victoria na yo osopi na nzoto twa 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 twa, balalaka na yango Victoria oyo. Eza epikaka te. Eya solo kitoko yaya. Lala na mbeto. Lala pembeni ya papa. Lisolo ya Victoria boyebi yango te? Botuna bana poto. Wana soki oleki na boutique nde okozwa yango. Wana na vente en ligne eza te mpo eza cher. Eutaki Etats-Unis. Soki oleki na boutique okozwa. Oyo eza biloko na biso bato ya misala. Est-ce que faut nalakisa bango masolo na biso oyo? Oyo ba led. Oyo eza ba led na biso et puis eza led en couleur hein. Echangeaka ba couleur, eza bleu, eza rose. Ka nde bomona awa. Bandeko na biso nde basalaka ba video baza. Eza led. Loka oyo eza na nsima na nga awa. Echangeaka ba couleur. Eza rose, bleu. Omona nde ezalaka ya mo ba couleur mélanger. Namoni papa Diego abwaki misu na otala yango. Eza led mama. Carton nini tofu kifunda oyo asuka munene simba kote vie ya ba jeune fille evandaka bayebi te ke ebongisi papa eza makambo bango balinga mapapa me ebongo ebongisa papa eh Yesu Yaka tofungola mama. Yaka. Okaso elongwe nango esili yango kande ya pasi. Bokoma nazotala fungola natala no ba commentaire na bango. Nazotala bandeko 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 balinga mikati na nkolo nazotala bozela. Fungola kata sachet fungwami. Eh fungola. Nazotala eh. Obanga te. Bandeko ya TikTok bakomaka ebele nazotala. Papa Diego, benga téléphone moi s'il te plaît, natala ba commentaire na TikTok. Tuna téléphone na Papa Diego. Ah, esika bia ba jeune fille evandaka. Eh, mwinda moi eh, ring light ekufi te. Ekufi, il faut opelisela nga ring light ekufi. Oui. Voilà. Eh, ye mpe azalaka nde na tiktok te nzambe. Yo, oza na TikTok. Adasa tielanga ring light. Eh, ba carton ya nde ebele boye. Eh, mama e tosuka wapi nazwi vertige. Ah? Tobanda na oyo. Banda na oyo. Donc, ya ba petit détail na kati ebele. Eh. Makambo, fungola. Mais carton tokobwaka esunga. Ekoyede. Ah. iPhone wana mosusu eza oyo adasa oyo akala. Namona wana na suka kuna. Zela nazwa Samsung na makala na S9 na cha. Natala namoni bato baokomante bokota yaya ebongisi papa ebongisi mama. Pose. Na ye. Zala natala ba commentaire, eh. Nauti oyo telefone mosusu mpo natala ba commentaire na ba demande na bino. Oyo nyonso ozomona awa eza ba carton ebele ya na kati mwa tout eya biloko. Oyo nyonso ya ba carton. Donc bakangiseli nga biloko nyonso batia yango na kati awa. Donc bozala pa eh. Botapote na bo partager. Sinon na okata live. Bo partager, bo tapoter. Makambo. Ebongisi papa, ebongisi mama. Ebongisi noko, ebongisi tata mwasi, ebongisi koko Rifa. Cindy. Zela na. Cindy. Babi ezongisi ezongisi Koffi jeune. Yango naza na ba produit. Ah. Etali yo hein. Eh, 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 eh. Bon, nalanda bino sikoyo awa. Natala ba commentaire. Yo mpo ozalaka na nini te? Oza na TikTok te? Wana TikTok te? Baofungola bozala presse te. Mama e mama mama basi ya minene lokwa nga boya tosolola eh fallait nalata sengle produit yango yango eli eza carton mobimba disponible bato bofingaka basi ya minene nga sikoyo nasepelaka mpo nzambe asanga matama minene makolo minene mipende minene nyonso minene Bato bozalaka oza nzoto mikie oza maboko minene ba awa nga naa nanga maboko minene na nzoto minene tolo minene matama minene zolo minene mabundi minene sikoyo bato bozalaka na bomiyokaka gena ya kozala maboko minene gloria yaka tomeka yango produit yango Eliaka ba graisse ya maboko. Gloria yaka, yaka mwa bana, yaka na chao moko. Pepe loboko moke, boso ekondi. Osuka wapi? Eh? Eh Maglo. Eza eza traitement, eza traitement mobimba. Eza kobebisa pe mbongo eh. Nga là-dessus. Moto aza kokata ne ba carton po moluka soki tolati ba maboko. Hmm? Nga pe oko kofungola nga na na manzaka kodefa. Yango tika. Tcha. Traitement mobimba yango nalatisi ye kutu bien te balata yango place oyo ozomonaka ezo gene yo na liboko olati yango eza paquet mobimba eza 25 pièces na kati olati yango yaya oyela nga résultat nga moko mpo nje nakondisa nakondisa liboko eh? nakondisa eh? Eh? nakomesure na mètre ruban apres nalati Suka. Nazoyela bino ba matière eh? Eh, babi mwasi ya lelo fo misala yaya. So misali te eh mitali yo yaya. Lelo tokomi na possibilité ya koluka ba forme na ndenge te. Soko misali te eh tia dikibeli. Ouais carton na moto tia ma part. À part, c'est bon. Chambre adasa pe kuna ezomonana. Hey! Basire ye! Basira suki. Yango nalakaka bino na oyela bino ba cire. Oyo nyonso eza ba cire. Ba cire ya suki. Mama fungola a. Nazwa moko kaka. Ne viens pas. Moni bakoli ndenge ezoya. Oyo ya mutu ba defi te Sarah Tola. Yango. Yango ba stick ya suki. Toza na ba stick, toza na ba cire. Oh stick. Comprendre, bo comprendre emotion na ngai. Nayebi makambo ya suki te, eza stick. Cire nanu tobimisi cire te. Tu veux quoi? Hein? Pour faire quoi? Mais il faut patienter. Eh, pitié, attends. Eh, pitié pour Brian. Ala besoin mai. Pitié. Ebo ba carton nyonso ezizo fungwama sikoyo. Fungola yango mama, fungola, fungola. Yango. Tokoti okota sikoyo biloko ya ba jeune fille zela. Cycliste. Cycliste mélanger. Yango ekanga nzoto. Ekanga nzoto epesi taille. Yango. Cycliste mélanger. Et puis bien yango po batikeli mwa a polele. Donc eza ba couleur nyonso eh. Eza ba couleur nyonso carton nango tiango apa. Eza ba couleur nyonso bolanda kaka botala gloria ofungola. Fongola, fongola, fongola gloria. Eh, na bamikadi bamanda bamanda ye bamanda mpe ye na bamikadi botika kobenga ah. Botika kobenga na tosisa live te. Bamikadi yango oyo bakaleso ya mibali. Botika kobenga baye bayeba wapi? Ah! Ntango mpe ekee nango butika ekomi cher. Ah oyo tolakisa yango na suka. Oyo tolakisa yango na suka. Bon, biso mpe biloko na biso eye. Oh, osomba zela na mama zela. To stopper. Makelele yo ya tia wa s'il vous plaît. Oh, osomba biloko pa Sarah Tola. Il faut tosalela yo ba ambalele osomba perruque awa. Okozwa perruque na yo bien emballe. Et puis ozala na cadeau na yo lakisa bango nini oyo. Babenga yango nini? Bino bato botyaka ba jeune fille. Eh, lakisa bango yango. Contour ya elastique. Donc, nyonso eza. Esupango. Esupango. Donc, oyo eza babiloko na biso ya bato ya baperike babiloko ya balivraison ndenge ok baofungoli lakisa bango oyo basire eh, me bato ya basalon fo bocontacte ngai botika kobenga olala oh bato ya basalon bato ya basalon de coiffure yango yango ya didi mpe alobi alingi na ye te bilongi fanta maboko koka na feti baproduit eza. Oyo basira suki yango eza disponible. Carton mobimba. Tozofungola. Ah, pema. Na ba collagène mpe ye hey, ba collagène nzambe yango eyeko donc oyo ba collagène eza eh, yango eye en poudre en poussière eza lokola oyo wana baotekela bino te yango lakisa bango kaka na pembeni collagène yango wana collagène emonana eh, pusa mpe liboko na oyo wana eh, yango wana montre na nga te oyo nzeli montre na nga nano totala ebongisi nzoto ya mama yango yoni perle ye biso nakomi kaka na place wana ozotala eza mpasi koteka en public ça me choque. Voilà. Yango oyo ese emona mpo nazonga nsima lumière eleki makasi yango esala bon stick yango ya ba couleur nyonso ya mutu ya las yango yango bomona yango bien ntango na otya yango na bafoto na koposte okomona bata basalon bobele oyo carton oyo e carton mobimba bacouleur ya baposo nyonso eza. C'est chaud ici, hein, maman. Wow! Oyo nanu mpo obatela yango eke otyango na bakiti oyo eza ba anticas ba anticas ya batelefone tyango batieli nga na bakado. Ah bon? Oh, thank you, thank you very much. Bamousse cheveux yango yango oyo mpena made in Sarah Tola na numero na biso na nsima. Donc moto akoso aza te ntango otala kaka boye mbala moko nkombo adasi eza wana ya biso moko. Biloko eye eh, mama oleka na boutique biloko eye eye carton mobimba mpe yango yango na yango eh pema yaka yaka tokoba yaka tokoba ma chérie bakaleson e eh boyokai sango na Kongo awa tolataka bakaleson te si bakaleson ebele. Fungola yo fungola sachet moko eza nse a mpona nini bakofungola yango deja. Fungola fungola yango oyo basachet na biso ya livraison mais namoni basachet ya livraison eza mike mike ya oyo ouais ya moke ti ya moke oyo oyo eza mpona kaka baaccessoire ya mike ya moke me kitoko ebo bato bayaka sombeli yo mwa nde eloko otyeli. Fungola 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 mapapa yango. nga moko na mobimba zela te. Okoma ti na se. Bakanisa ngo bakana ye biso. Eh? Fungola nango. Eh! Bakanisa eleki. Oh, micro. Micro chour eye. Pesa papa Diego, oh micro na ye. Pesa ye. Ba fille ba produit na bino eza hein. Oyo mpe produit ya bana basi. Kata na mpe carton oyo. Ba caleçon oyo eza prix de gros hein, po eleki ebele. Eleki ebele. Na se ya biloko biloko ya na se. Eh, po osuka. Ya na se. Ya na se. Oza biloko ndambo soki kaka tofungola ngo wana te. Mais normalement mikolo il fallait ya te ti nasala commande à Dieu. Obengi nga na privé yaya, oza na besoin eloko tosololi biloko mosusu to mosusu tolakisa yango awa te, tokobanda poste yango kaka moko moko po tokoboma aire awa. Voilà, oh, omoni ba col, voilà yango. Oyo eza fungola mpe oyo. Oyo eza ba col. Ba omoni ndenge ezalaka bosala ya basuki bakoma otya bino so batie bino oyo col transparent. So batie oyo col omona esalisali yo awa ba col col ba pembe pembe. Oyo col transparent yango disponible. Eza carton mobimba donc. Natia yango mpe kaka awa. Prix de gros. Ah, oyo eza ba parfum. Yo wana ndenge epesa solo kitoko. Oyo nyonso ba parfum. Tobombi. Wana mabomba makolo. Fungola wana eloko na ata otala. Obengi nga tosololi. Obengi nga tosololi. Voilà. Fungola oyo. Eza nini yango? Oyo ba protéger yango makasi. Keba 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 keba. montre je crois ye ye eh ben c'est du diamant hein ah. ye na bana loba oyo oh, nde montre na nga ye bone na bomba yango jalousement ye Yo te nde babombeleli ye. Ye. Ye yo. Ye. Ye ko. Ah non. Ok, ba collant. Ba collant. Fungola kaka moko. Eza na ba teinture awa. Ba teinture eza na kati ya te. Oyo ba collant. Oyo nyonso ba collant. Fungola kaka ata moko. Olakisa bango. Ay, ofungola sikoyo carton oyo ti na suka. Fungola modèle moko kaka. Ok, bakola ya kilo. Ah, yango. Bakola ya kilo mpenza. Eza siko biloko wana banda otyaka awa po epermettre biso tozwa biloko ya na se kuna. Biloko ya na se makasi. Yango. Kola. Tisi ya kilo mpenza ya bato minene. Nakozala na problème ya place hein. Donc bandeko ocontacte nga obengi nga adresse na otyela bino adresse na opublie na otya na okangakanga bafoto biloko eleki telema ebele tosala yango nazala concentré ayina bando okangela bino bafoto nazoposte nazotya baprix numéro rosine mengmeng je te sali meng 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 je te sali namoni yo donc voilà numéro de contact na ngai eza wana bocontacte.